Ok. Bon, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir à tout le monde. Bokoto, bokoto, bokoto. Tokoti, tokoti. Bon, bonsoir mes amis. Bonsoir à tout le monde. Vous êtes bien, hein, bana maman? Ngana za bien? Naza bien, papa de l'oza bien, non? Ouais, ça va très très bien. Nous présenté le papa de là, nous déconnons l'homme date. Hein? Proche, ami, bamboula, sanza, donc autant à tout. Papa de là, ça fait combien de temps tu es là déjà? Ah, bamboula. Ah bon? Bamboula, vraiment, donc, l'époque où on a Saragossa. Tu vas batokala. Batokala. Eh, en tout cas, na sepeli koyamba, na sepeli nettoyé par Abisso, bienvenue na Patience TV. Merci. Roi David, Nagoy, papa de là, moni papa de là. Hein, Roi David, Mobile et maman Nono. Couple, gros bisous na bana, papa de là, yo. Na kata donosti, ndeni moni mboka na biso. Oui, déjà mboko yo so ya awa, so tambola. Kotambola vraiment nanu te mais lelo tant que nana komi na mboko yo. À sentir que non, ça va. Ah, on m'a belé nanga, hein? Ça va. On m'a belé nanga mboka nanga pena yango. Ngazala nanga awa, nde mokomoni. Ah, to ana ndako so mona ki oyebi. Ba so mpaya te awa, yonde siko nde. Obetele watu masolo ndenge salaka. Vraiment. Alors, oza chaîne Nabino, papa de là, nga na sala ba programme nanga. Nazo aspiration nanga na sala ba programme nanga na chaîne nanga Patience TV na YouTube. Neto yaki na linga na profiter na passage na yo. To solo pe moi muke po to zape ba to van bambule belé. Quand même il faut to solo là, hein? To solo là. Problème est que to zana ta pandémie neti yo uti no France, hein? Papa de là uti France, ayo ta l'option Espagne. Au moins on dit. Comment ça l'a dit que dans un monde en Espagne? Ah! Dans un monde en Espagne. Naza toujours moi en Espagne. Bravo papa de là mais ba toi boya ka yo ndimi. Non, on est ma belle maman donc nako wanga nango jamais. Ah, momoni hein. Donc Espagne bendele ko ya te. Ko ya jamais. Espagne bendele ko ya te papa de là ndimi na ya zani mon Espagne. Alors papa de là neti na nazo aspiration na sala ba programme na pesa ba conseil to sur genre ba terme to lo makamu nyonso sauf rien. Politique to lobelaka, environnement to lobelaka, santé, famille, bana de yo yebika to lobela nyonso. Na sepeli ko yamba yo yango na ninga kine toye oleka ka te ki na persi. Batu nanga pe ba ki ma patience pe yamba batu. Mais babi ndeko moko abenga nga yesinga ki ma patience. Babi osola bientôt yamba batu te ninga te batu ba na ndako no yo nde ninga yambi onde. Ndeni yo kocha. Na yambi mwana ya mtoye na yo. Camarade na mtoye na yo na eno. Na okama vraiment muto akoloba ke yo ebi koyamba batu. D'ailleurs d'abord na koloba ke banda kala. Yo sololaka bien. Ah merci. Osololaka bien. Donc tala ba mulo to sali. Ah. Tala siko kutanika na lobi na musala. Tanka ko to bungana to kutanika ka boye. Bale bandi. Donc yango na bino mo bomoni basala publicité mutu te mutu bino moko bomona o aza to koma bande ko po yimo ko lobi to yebana kala ba 15 ans ozo koka to yeba na kata mboko yo to bana na bazaragoza lobi to kutana ka bo brusque ka boy na ba cash ne malgré ça mais nzamba sala ka to kutani to yeba na isuzo to bosa to zo yeba na ba cash ne to zo yeba na te to yeba ki sute mais to yeba ni ka to bite na makila makila lo bai kaka makila ba congolia. Donc c'est ça papa de là yé ayi ko rendre so visite on nga ki azala akota pe na Patience TV po babina yamba na ba tuté sko nga na yambi ndeni po nga mutu na ebisi oya na chaîne to yo mutu bakite ma Patience tanga na chaîne na eza peta ona koloba ke kokutana o tokutanaki na ndenge tovandi awa donc eza vraiment à cœur ouverte toza nango donc oyamenga na émission na yo
minga na ndako na yo donc nasepeli mpenza makasi. Nga mpe nasepeli mais eza mpona baboni ya Patience TV boyebaki papa Adela aye yo mpe so olingi oya oza bienvenu kobanga eloko te toza bana mboka oza na masolo loba papa Adela nayebi te so oza na masolo mais masolo biso tozosola mikolo tobetaki masolo yo mpenza oyeba iteki naza na chaîne oza surpris ka lelo pour dire la vérité mais masolo tobetaki na suka tobetaki mpona makambo ya mbongo ya balocation familiale tobetaki mingi na bapays oyo eza na social makasi bafutaka bana alors masolo wana tobetaki yango na français tolobaki ke soki bandeko toboti bana tosengi allocation familiale mpo bana biso balata bien balia bien mpo toprépare futur na bango eza bien mais so tosali kaka toboti kaka bana neti bangulu neti tobala banyoka toboti bana me mbongo tozozwa tozotonga bandako tozoatablement marke bana bazoprofite te eza vraiment mawa donc tobetaki masolo wana epuis tolobaki ke biso tozodéclare esclavagisme mais baedi mpe tozosala ezaka baesclavagisme parce que so ozotala nini mikanda bapesaka biso wana solandi yango bien okomona mpe bazoloba ke eza allocation familiale so totangi yango de français eza clair eza kutu te moto bando expliqué yo 2 fois 3 fois alors yo povandaka na bamboko allocation familiale eza ebele oyo oyebi est-ce que yo na part na yo posalaka mpe allocation familiale neti bamosusu ou bien yo part na yo obetaka no kayu mama mpe abetaka ne kayu bozobundana na ndenge na bino so gouvernement akokomplete toboyi te me bino mpe bosalaka question na kotunoka yango wana. Merci mpona motuna wana mama nasepeli nango mingi mpenza mpo nayebi ke likambo ya location familiale wana ebomi mabala ebele bamama kutu babosanaka mbongo wana eza mpona bana eza mpona kokompletaka na mwa babiloko ya bana biloko ya classe kolia na bango tout ça mais bango ekoma ne mbongo na bango ya makelemba mpona kokotelaka bamakelemba papa kutu biso kutu bapapa toyebaka te mbongo yango elekaka combien ekendaka wapi soki kaka omeki kotia motu kuna mpo oyeba guerre ebandi na ndako donc du coup mpona koevite babiloko wana papa so oza no moto akayu kende na yo na kayu me ngai lokola ngai na madame na nga totiaka motu na makambo wana te madame na nga asalaka nga mpe nazosala point barre donc oyo ya bana wana eza bambongo oyo eza destine mpona bango tosalaka mpona babesoin na bango. Merci papa Adela eza bien omoni toyaki koluka objectif ezalaka toyaka koluka yango wana nalobaki ke tobungisa baobjectif parce que yo moto koya koluka to bana kobota bana mpona location familiale epuis bana yango ndenge yo olobi bana yango ekomi kopanza mabala mpo ndeni mbongo bana tata ayeba te papa ndeni bana ayeba te mpo moi je trouve que na kati ya libala transparence il faut ezala ke soki papa ayebi ke bana nga bafutaka baoyo nga mpe nasalaka boboki kosorganize sikoyo masolo yango eza un peu compliqué mais en tout cas eza bamakambo mosusu biso tolingaka bino mo bovandaka sur place bobetela biso mpo nga navanda na wana espagne yo ovanda na espagne oza mwana espagne oyebi ke biso babiloko wana ezalaka te aya na espagne so boti bana na yo moko fo bokola bana na yo fo moko osala makambo na yo ntina suka salaire na yo kaka mais bino kuna place bokoma na france bino kuna nde balocation familiale ezalaka sikoyo net selon yo soki lelo nde boza na mama boto couple moko ya sika to famille moko ya sika tangani ndeko na nakoma ovaya na france omoni ke nazobota bana ebelebe mpona balocation familiale mpo nga naza proche na nga no tosolaki herve conseil nio opesanga par rapport à location familiale ke nga naye nanga poto nazobota-botaka bana ebele mpo nayebi ke chaque fois nazobota bazobakiselanga baede conseil nio kopesanga taka ndeko na mwasi. Bon nga conseil wana kopesa yo ozobota nano bana lokola ozosala commerce te
donc eza te ke obanda kobota lokola ngulu parce que po obanda kozwa bambongo ebele me yeba kobota nombre ya bana oyo eza limité mpo oyeba mpe koédike bango bien parce que yo okolanda mbongo te soki olandi mbongo éducation ya bana otiaka donc conseil nga na kopesa comme conseil bota bana na ndenge normal ke ntango ozobota bango mpe kobota bango mpona ide ya mbongo te voilà oyo nga na koloba yango wana bato baolanda biso partout na Zaragoza tomoni made madame docteur go bizo atoa made na Zaragoza papa Adela yeyo tonton Rome Shuna Kadhafi tonton nani mususu bato ebele tozala ba frère Guy nani mususu tozala ba José FBI Magema nani Yaya Gisha James Kanda ba tonton Buchera ba Diaz Tianzenza po biso toza pe bana ya Z Zaragoza biso pe batakala wana village donc papa de là yeyo ayaki ya passage na San Sébastien biso tobenga yango Donosti aza na Donosti na minute oyo epa ndeko na bino donc tolobaki koya na ye ezala inaperçu te il faut aleka de bino mpe nyonso bolinga koleka bobengama patience boloba biso mpe faut toleka mpo oyo nayebisaki bino eza chaîne na bino bosabone tosololaka eza bango bafamille okoza mpe na masolo moko ata na mosika obengi totia mpe en direct obeti masolo ya nango problème te ezaka te koya sur place tokosala mpe en direct tobengi yo ozosolola baspectateur bazolanda yo eza tosalaki chaîne oyo na ide ke toza dans les familles topanzana partout vomi tosololaka partir ya masolo ya chaîne ça veut dire que ntango yo omona nga obengi ya mapatience nga mpe naa na likambo moko boye nga mpe boye kaka mpo tobongisa tose complete mutu akokaka te en tout cas papa Adela nasepeli naza na likambo mosusu na ngai natuna mpo yo oza mobali eza masolo mosusu eza un peu privé talibi eza ya biso tosoli entre biso mais eza ya masolo mosusu fo koexposa yango mpona basi oyo bautaka Kinshasa to mibali oyo bautaka Kinshasa mpo balobi basi bazouta Kinshasa omemi akomi ya nzambuluki mobali auti Kinshasa ekomi ya nzambuluki yo oza na expérience wana toyebi likambo moko ya bongo mpo tozomona bandeko ebele bakomi bamalere mpo abebisi mbongo ainvesti abengisa mwasi biso moko toyebi ke kobengisa mutu na poto ezalaka bacondition ebele bakoimpose ozwa ndako baimpose ozwa mosala solo ya libela ya contrat libela bakoimpose biloko ebele esengaka mbongo mpe sacrifice siko soki mutu yango aye anzambuluki to ake na ye qu'est-ce qui se passe après yo sikoyo badepense to baénergie obimisaki ekeka na mai olimbisi na yo kaka otiki na yo kaka ozongi mpe normal eza na ndeni beta na masolo mpo na minute oyo nakoloba nini mpo makambo wana mpe na bamboko tovivre yango trop obengisa mwasi na afrique mwasi nano ntango aza nano na afrique comportement ça va donc ozosanti mpenza ke non mwasi azo kotosana makambo nyonso mais une fois kaka akomi kaka na mboka oyo makambo ebaluki alors mpona ngai na baka wana tellement déjà ke nakoloba déjà ke nga déjà naza victime ya likambo yango donc nakoconseille kutu te ndeko moko soki déjà peut-être mwasi soki otikaka ye na afrique oye koto oyo oprometaki ye obengisa ye bobalanaki sava me oyo ezaki ye oza na yo libre koto oyo ke opense kaka ke obengisa mwasi na afrique aya koto oyo nakoconseille lukaka mwasi awa bosala vie donc voilà ce que moi je peux dire c'est ça nakoconseille kutu te okende kobebisa bambongo no na afrique po obengisa mwasi aya awa donc
Benga na na cousine nga Laetitia Konga, gros bisous à toi Bijou Konga, autrement dit Laetitia Konga. Après ça y a un peu problème to solo la masolo oyo po bandeko na biso ya basi na Afrique a précisément na Kinshasa balobi ke basa poto ba fainéante basa poto ba respectabilité ya mwana bino mibala poto bozokende kozwa basi na Afrique. Est-ce que maman peut za solo ou bien ça ça dépend moi si uzana yi musalo biso to sala na poto est-ce que basi Afrique ba sala ok kayo uti kayo ke zabana ok ko zabana ok médecin uti bo est-ce que yo au moins que basi poto ba za fainéante selon yo ndenge yo vivre na biso ba ser na yo pe na ndenge za pe na mwasi na ndako selon ngai donc basi poto ce sont des femmes à féliciter parce que ba tâche mosusu o basalaka mwasi o aza na Afrika kosala ngo te toloba neti par exemple na hiver fo bipa na sa malili oke etika bana na classe okende kayu ozonga olamba tout ça ndenge bango balobi ke basi ya poto baza bafainéante là moi je dis non les femmes ya Europe baza bafemme moko bacourageuse parce que déjà quand une femme sort le matin pendant aucun des cailloux c'est une femme à féliciter voilà. D'accord mais nani Bijou Konga il sabinga na Suisse cousine nga bon bisous à toi Bijou Konga autrement dit Laetitia Konga il singa bi moi patience bazo finga biso babito a salité doit fainéante nga personnellement papa Adela naïba te question naïba pour tout ensemble belé à la fois naïba te on a il faut la vérité parce que neti journée à lelo à pamba kaka lelo so na biso mamu na sali ondima te na la muki na tongo na saisonner biloko na sukoli ndako na pangusi na sali nettoyage à fond oyo ya libanda te me ya se ko benda na sili sina ke na bureau na yutamento na kioza padronamento bon ayutamento a eza ya yebi to lo ban espagnol ayutamento a eza mairie voilà ke na mairie na ziwa papier na nga on a enregistré pour na rendez-vous na mbila faut ba basenga kango toujours donc na ye na ndaku na vanda bandiko kanga suki na sisi nazo kanga suki nazo lamba na te biloko na fond nazo lamba na sisi même pas kanga suki to lie likolo na cliente na sisi kana cliente na zui voiture na kozo na ga banda to yaki to apeka ya telema depuis 5 ans na muka kiti siko metam na za na Afrique na wando kanza poto na ndenge ya te papa Adila na wando kanza ke poto na wando la na alikuwa mbetu nazo lia nazo vande to wano na film na wando mona ndenge wana medana komia naza na batèche piso ki na ratango lelo lobe comme problème parce que ça na raté pe rendez-vous ba pesinga 11 na 11:05 ba bité changer rendez-vous zo rendez-vous na Afrique ozana wa yaya papa ba mama tant mususu ozali kambobo ya mwana otike pa intel atika me awa nyonso yo moko ofo ba ko dia ba partager ba tâche na yo nini osala kona mwana otika ye na crèche ou na école et nini okende koluka ba papier boye na mairie donc tout ça awa eza programmé na temps. Or en Afrique tout ça tout le monde est là comme moi pas tel yo ok ceux qui marchaient ceux qui nini voilà. Donc, papa de là na so ana avec cœur ouvert pour na biko za mona poto o umeli na bamboto ko na des étés exposés vino to bando tangabanye pour oyebi mo makamonde likaka na so ana vraiment cœur ouvert pour to me ko expliquer wande na biso pour atu mususu a komela yo so répondre ta siliki on a komela ke répondre ka te na ebi un ami à moi aza vendre pe akoma na France a to kutana kana ga place na sala a siliki la ngama be parce que na komela ko répondre na retard répondre à pété mais yo ne mo moni ba emploi du temps est-ce que la za muto na ngana tonga na vai na téléphone pour bana to vai no combien de fois na téléphone na combien donc on n'a pas le temps bande ko beta ma ba kuté poto eza likolo na mabele kutana te il faut commencer sur place pour mon réalité to boy te za ba to musu ba na poto wa sala na bango te to etali pe biso te eza bango ba yivi na onde wa tango saka mais mutu no lingi ozana bana aux musala en tout cas tu n'auras pas le temps même pour toi-même
aux en attente yango papa de là zo okosala 1000 choses à la fois soki orate moko lelo komi longue histoire des choses on a 1000 choses tu dois le faire obligatoirement donc na sepeli papa de là question mosusu na inga na tunu isu papa de là nde toza na biso na bapoto nde tovanda na poto na bandeko na biso oyo bazalaka na bitidi baza peut-être na Afrique en général bato basenga mbongo eza bato Afrique azwi mwana abeli abengi yo rentrée scolaire kala te omona bato banobenga lukela bana sapatu rentrée scolaire babiloko wana yo mpenza okanisa nini ke biso nde toya na biso po tozaka po tosunga famille mobimba est ce que c'est possible ke yo ozovivre na poto na salaire oyo tozwaka na vie oyo oyebeli oyo banda otinda chaque mois tata mwasi noko papa aleki cousin neveu est ce que eza facile kosala eloko te kozwa engagement wana ou bien tomitiaka singa na kingo ou bien nde na nini balobanga nini na nini spirituel abenga yango molimo ya servitude eza ndeni yobeta no masolo mpo bamakambo wana mpe nalinga kosolanga na motu oyo neti yo oyo aumeli mingi koto oyo mpe asalisa mpe mwa bafamille oyo mpe asali mwa makambo mingi oyebi quand même ke oyo nakosala yango na fiti to nakosala yango su te olapi donc yo mpo na yo tobandaka otina mbongo chaque mois tozwi salaire tolie après le reste totindi na Afrique moto abukani lokolo totindi moto asali liso esali mpasi totindi eza ndeni kote wana masolo wana eza merci vraiment pour la question wana de ma part nakoloba nini baza bandeko na biso tokoki mpe kobwaka bango te tokobwaka bango te na likambo soki vraiment ke ndeko azangi soki naza nango okoki kotinda mais ekoma na ndenge bango bakomisa yango te lokola shida na bango aza na ye bien avandi na ye na sa nzete azomela biere mais azobenga yo kino nde naza boye fo baopere nga likolo aussi longtemps aza nde na problème na likolo te donc côté wana bango mpe bameka kocomprendre biso ke poto mpe tolokotaka te eutaka likolo te ezokwea na se non nous on travaille on souffre mpona kozwa mwa 10 euro wana soki obimi te oke mosala te okozwa ngo te bango mpe quelque part mpe basalaka de façon mpe ke ntango otindeli ye oyo esalaka nga vraiment parce que na kosenga azokobenga aza bacrédit aza na bacrédit mpona kobenga mpona mais tant que kaka otindeli ye même pour te dire que ata merci te mais mpona koavertir yo kaka ke no nazwi yango donc yo susu fo oluka susu crédit na yo mpo benga ye lisusu otuna ye est ce que ozwaki donc ça fait vraiment très mal bandeko na nga en tout cas papa de là azalaki clair a expliquer biso me nga naza likambo na ngai nayebisa bino esprit ya servitude wana oyo mama biso pauvre molange mpe ya sonam aloba eza ya solo wana eza mama lokuta te ndeko na nga oza na maboko mibale ndeko no mpe aza na maboko mibale membe handicapé tozomona membe handicapé na bakongo wana babundanaka mboka na biso bachinois bazozwa bavisa bazobomana bazokɔta na bacontener mpo akitaka na Congo de mboka na biso mpe il faut faire quelque chose fo mpe koreve ezaka te torevaka poto yango tozomona tala biso baémission na bamaskari oyo baespara balobana bamaske de poto yango mpe komi nango na suka fo bozalaka vraiment na esprit ya koluka sur place boya bandeko na biso nde papa de la biso tomuto likambo ezali ya monene oyo tokoki tokosala mais ekoma te neti ya biti mpo biso to toza bana na bana ifo mutu na mutu aluka na ndenge na ye place mosu ngai alobaki so omoni nde moninga akoki te okobakisela ye mais tant que ozana na force ozana na vie fo bundana na poto tolokotaka mbongo te mbongo eza mpasi na poto mbongo a 5h du matin mboka na 5h du matin ekoma mpe na fin du mois te ozolamuka chaque jour na 5h du matin mbongo yango ekoma même pas na fin du mois alors eza facile te batransport eza cher faut futa bataxe mambo ebele na voiture kote ofuta assurance ofuta boye donc bomoni papa de la alobi papa de la nasepeli mingi mais
yo komi na France olongo Espagne po eza question na nikape ya mutu tala nazwi mutu balobi France eleki Espagne eloko ezalaka te mboka bilanga. Est-ce que yo na Espagne obetaki mpe bilanga osala bilanga ti okoki te nde okimi bilanga eza na ndeni mpo nayenga depuis nayebela na bilanga te nayebela normal peut-être osalaka nga avant toyebana to ndeni. Bon, koloba ke nasala bilanga te na mboka Espagne wana naza moto lokuta. Bilanga oui eza normal, même na France bilanga ezali. Même na France bilanga ezali, pour la plupart so ok na France on appelle bilanga ya raisin otobenganga uba. Bilanga masango ezali. Donc eza partout. Mais c'est pas dit que oui bimsenga Espagne pour na kene France que pour na bilanga non. On a travaillé à peine na ba société normale industrie. Entreprise industrielle. On a travaillé dans awa. Mais suite kaka ya moi ba situation ba crise nde et ça l'a to déplacer moi mon ke mais ezakete ke to ke libela non parce que Espagne est en mboka na biso et tikala toujours mboka na biso. Bravo en tout cas. Nasepelaki koyamba papa Adela nayambaki premièrement pour aza mon Espagne aza ami de longue date donc bino boyo kinenga lobi biso amoni kutu bana kamwe nenga amoni bana po ayebaki bana ba poussette isika amoni bana ba grande fille na ba grand garçon vraiment tozobeta masolo po te to embrouiller bino to solo là parce que eza ndenge to vivaka nga avant nasala émission na mutu nayebisaki faut loba vérité parce que toza eloko obomba te toza eloko obomba te lelo oza na Afrique oza na Asie oza na Amérique lobi okoya Espagne makambo toloba okomona ou bien okomona no te donc c'est ça ne sert à rien. Nasepeli papa Adela ndenge accepter visite nanga et puis nasepeli ndenge o répondre na question nga na koloba te parce que bango nde bakopesa biso olobi bientôt olobi mabe bamandeko nanga bana mama en tout cas I love you butu malamu papa Adela oza likamso obakisa apesa madame na bana mbote bon madame pe faut boire à être. Oui vous avez congolais après tout RDC wana kozanga te donc nazoko saluer madame nangai la chère de ma chère comme on a Naomi madame bonsoir maman Naomi voilà mopanzi à papa Adela gros bisous à toi tout cela qui tout à l'heure mais oyo na pas nanga. Je salue mon fils aîné Nathanaël Bukaka. Donc je salue encore staff nanga mobimba ya boulot à Paris. Donc voilà. C'est ça. Alors merci beaucoup Mikolo Komibo. Voilà. Merci papa Adela ngana ina kanga vidéo na sepeli bandeko nanga na sepeli papa Adela yoko ki na ngana kanga vidéo na batu nanga. Merci pour na invitation de me répondre. Bana mama ngai na longola masque pour papa Adela ki to teki masque pour nous protéger bino mo boyebika mukila ondenge etambola. Bon merci na bino nyonso bomoni invité na biso papa Adela zaki clair a sololi na biso wana pena ami de longue date toko tika les kate to pesi gros bisous na bino nyonso bozala bien les amis d'enfance les amis des royaumes bino nyonso ba gros bisous na bino les amis du Maroc les anciens du Maroc papa Junior Egwa nani les bandals bino nyonso ba gros bisous nati bino nyonso ba gros bisous na bino ba groupe nyonso na zalaka batu ya direct ya WhatsApp en tout cas ba gros bisous ba mina nyonso ya Facebook ya WhatsApp na remercier bino nyonso batu ya Facebook en tout cas boza likolo bozo publier boza ko publier boza ko compatir vraiment na nzamba batela bino lobi tokozala en direct tosolama solo na web sabino kande tosolaka botika la malamu eza déjà tabu tu makasi mais
no de Khamanyana lo que tenait que c'est papa André, gros bisous, papa Eloi, madame, mobile et maman so Karine Saka, madame et papa Abiso Cyprien, papa Simon, gros bisous na bino, journée qui toko bana eiba, bana goiba, ba gros bisous na bino, papa David, omoni papa Adela, yewana na posé ba question, bino moko boyo ki bomoni, ba gros bisous na bino, madame na onono, de bonnes choses. Isebola, hein, voilà la tête, tonton Romain, Shuna, Kadhafi, bino yo so bato a Zaragoza, bino yo so na lingi, bino mina, puis sinon un gros bisous, de bonnes choses, beau s'abonner, na chaîne na bino to solo la to re solo la ka. I love you, butu malamu, bye.